Bandeko, pota la image oyo. Bozo mona image, boza la calme na kati avion. Batu ba kiti, babando kima na kati a piste. Bozo mona image. Bota la image ango kitoko. Nga nazo explique bino. Oyo bozo mona, na o bozo kanisa eza yangote. Me oyo, nga nazo explique bino, yango wana ezali, ko eclaircir bino, makambo yo eleki awa. Makambo oyo, bozo mona na misu. Pourquoi esalami boye? Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando naba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon naba jeune fille mbote bana mike naba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bandeko Batu oyo bomoni bazo kima bakiti na avion. Ezali makambu oyo ebanda lelote. Meboli okanga oye leki sikoyo soki eza nini. Donc avion etelami. Avion tango etelami fo batu ba kita. Na yebite soki etelemaki na satellite. To etelemaki na kati ya piste batye skalier po batu bakita. Bakota na bis, bongo bakende, bisika, porche ezali bakota na kati ya aeroport, baleka na kontrol. Siko batu oyo bomoni bapakati mbangu, bayebi bien soki bakoti na kati kuna, Naba oyo bazo sala sa ta transit eko simbate bakoki kokanga bango. Ba misi yango wana omoni bapakati mbango. Na koyebi sabino nenge banda na kala. Boyo kana lisolo yo sima na koesplike bino metode ya bien oye salama e salama kitoko. Boyo kana nu oyo. Bandeko ba pakati, ba kesi koyo pona ba sote clôture. Pona reportu ezalaka na ba clôture ya bibende obomonaka. To ezana porte oyoyo ba kamion ekotaka ba chape barrage, ba porte pe ekangamaka. Memutu akoko lekana ye po aza voiture te, ako lekana porte amuke akobima. To ako sote Bara juana bache, to ako sote porte juana. Muto azo fungula porte, ako kangayete, po aza polisi te. Bato pe bazo sukula bavion, bako kangayete, po baza ba polisi te. Po ndenge bozo tuna boy, ndenge bazo kima na aeroport boy. Po na nini bakangi bangote, bazo mona bangote, me bien sûr pilote azo mona, Bato baza na avion, bazo mona. Bato bazo sukula ba avion, bazo mona. Bato bazo charge ba koli, bazo mona. Kote pe bako kima, soki ba sote, soki pe mbila zako leka, ako mona bango. Soki ba sote, mbila oa zako leka, oui, ako kanga bango. To mbila oa zali banda, azo mona bango, bazo yam bango po ba sote, Ako kanga bango. Me eza diferan. Bakangiyo na libanda ya aeroport. Na bakangiyo na kati ya terrain netre na aeroport. Foko ye bakango malamu. Posoko kiti na avion. Nano komi na kontroli te ezali terrain netre. Po bo komprenaka mingi te. Po na ko komprendre. Foko ye ba na libanda. Soko ningo somba parfum, ezalaka cher ke na kati avion, ou bien na kati ya terrain net. Parce que na kati ya terrain net, bafutaka impote. Eza terrain net.
alors soko sombe loko e gozala nempote. Yango wana ndenge moko na katia tere netre, soki bakangiyo ndenge mbila kota kabongo okoti peyi moko te. Eza bongo, pole ke paite. Me bango bakimi. Bakimi ba sote. Tango bako sote, oya ko kange na libanda elakisi, bakangye na peyi wana. Bako kenene na reoporte, bako kenene na terene tete. Bako kenene bisike sengeli bakende, me eyebani bakangeliye na kacha territoire. Alor bandeko lokola bakangye na kacha territoire, ye muka yebi ndenga ko kontinye histoire. Sikoyo nga papa robot na lingina lobanini, makamboyo ebanda kala. Tangu na lobi kala, plus de 40 ans. Bo lobi papa robot okosi. Koma makamboyo ebanda, tangu karil mokonzi na botamite. Me wi ebanda kala. Kala. Na pesi, vie kokar mbote. Na pesi ba jonyoso ya tangwa kala na molembek mbote. Na pesi pe ba oyu bazana kacha poto bazo komprende makambu na zoloba mbote. Bandeko ezala boye. Okomi na ropor wana pona tangwa kala ndenge zalaki na ropor ya bamboka mususu. Okomi, soki mbata na yo bazana ngo d'accord te, balobi okokota te. Donc, komisaria ezakana kati. Bake, basambisio, bazwi tike na yo. Alors, bakotia yo na garda vite, pozali kriminel te. Batali balobi bon okozonga lobi. Lokola pe na gardavi kuna na kati aéroport ezaki na ukaka na ba place muke obie 4 personnes pona 5 donc bango bazoluka na ba chambre wana bacha bato bakangi na biloko mabe bapimbo makamba ndenge na ndenge siko ezalaki mutu nyoso oya ye po ba refoule mbata na ye mobulu makamobulu donc soko ye ba chiki yo otambula na yo na terenet. Siko bino moko boyebi, terenetre ya kachi, ya bareopor, ya minene, ya poto, ezalaka munene oleka marcha gambela. Bien sir, bozaka na kachi, bozo tambula. Soki pe avyo oba korefule yo, ezalobite, ezamukolowana te, bakangi yo dimanche, ba yebisyo avyo oto korefule yo, oyo yaki yo moko chikeno angoyo. Ozonga eza mekredi to jedi. Ba pesio ba bon. Ba lobi na osoko ningo melati. Ozwi bon oyo oke na restaurant omeli. O pesi bango bon ba go peso chi. O ningo lia oke na bon oyo ba pesio biloka go lia. O lingi kol deji. Na pokwa dine oke toujours na bon ba go pesa yo. Biloko komple. Bako chela o soupe, biloko, meni, naba dessert oropo, naba gato lingi, biloko lingi, naba yogurt. Leta azofuta. Ba pesio ba bon, ti mekredi mokolo gozonga. Alor, sikoyo ezako zala ndenge nini? Tangu ba cheyo wana, ba pesio na ba bon mokolo gozonga, siko fotu na bango okolala wapi? Bakoloba nono, okolala kaka bongo. Parseke na terenet. Ezana bakiti batu wavanda. Olali kaka na kiti wana, toluke sika kolala. Ubie balobi na yo, kende lala neglize, tona moske. Oui, pona kati ya reopor, par exemple. Na lola, na reopor ya munene, na kati eglize, na kati ya terenet, ezaki na moske, ezape na eglise. Batu ob na zoloba, ba yebi yango. Batu lola, ba yebi yango.
Sikoyo, oke la lakuna neglize, na tapi kaka bongo, na ba kuvertir, kaka ba oya ba kompanyi avion, ofiniki. Ba chauffage za, malile za tena kati, ata hiver andengini. Okoyo kano kaka, moto. Sikoyo, batu ba yeba kitendenga kukima, poso ba kanyo na terenetre, ozomona ndenga kubimate, alor ndenga kubima ezalaki model bato basali. Me papa robo moya yebisabino technique mususu wana ezate bienser. Parce que technique wana tilelo esalamaka. Eza technique le plus calme. Le plus calme. Oko zakout na tina oki mamba mute. Oba no kene no malembe. Oza pe na tina ope sa bonjour te. Me bato ba no mono na njela, bango ba do pe so bonsoir. Bonne nuit. Bonjour. Yo pozo zongis. Ti obimi, tang obimi pe, ozi taxi na kalme nyonso. Undiro za kanona poto. Teknik wana mwena lobango ezate. Poti lelo, sir e certain, bato ba yebi teknik wana, ba koki ko pratikango. Oui, ba reopor eze bele ya ko pratike teknik wana. Donc, ti lelo na mukola lelo eza possible salama. Na zolo ba teknik obo monite, me oyu nga papa robo na bombi. Fona bomba pona yebite obozoloba. Bozo talanga. Soki boza batu. Bolingi kaka boya poto. Soki boza batu. Bolingi bo kota na poto na facilite. Mena golobate. Parseke. Tango mususu. Boza na bino. Bato ba bomaka batu. Boya ko tchela batu loko moko wana ban. Batu bakufi. No, no, no. Yango na golobate. Nako loba te, nako latsape moutu te, nakangi mouno kolange tireti pa. Tekniki ki toko, tekniki yo ye. Mama ye, soki na yebisi bino, en tout cas, moutu nyon sa ko prefere, azwa mbata ata ya moniato. Pa na ye importance kaka, ba koti sen avion. Soki kaka koti, alobite pote zenga. Ta la technique ba pesinga na papa robot. Pote zenga. Akokoye bisa même bande kone na poto. Ba salele so soir roti. Ba tumbela e ba panzi. Note, ya kosenga ba frit. Pok ba soso, bo soso akosenga. Po soso na Congo. Te akosenga ngombe. Po ngombe koma likambo. Bosale langa ngombe, otumbe langa, ba fritz, biloko bele, ba olo ba me. Nano komite zo tina biloko bele bwe. Yako zongisa, nazana teknik ya papa robo. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix en vous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour la famille de l'Eliakomba, comme on l'a dit, vraiment, vraiment, la zone, la chaîne, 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 la
Je suis un peu plus de temps. Je pense d'abord bonjour, tu es un bon te belé, na mon boss JP Kiyama, on a na voza ni saote. Donc on a quoi que les quatre sana, na pense mon boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso, ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zulanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour na babonné ka Elengia Komba Congolais TV vraiment. Ramon la zona, chez la chez Toko, ya boss na JP Kiyama ta ka e boss de boss ya ni amenda chez. Ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na babonné ka Elengia Komba Congolais TV vraiment. Ramon la zona, chez la chez Toko. Ya boss JP Kiyama ta ka e boss ya ni amenda che. Ya boss na biso JP Kiyama nzamela ngai ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na koko le kate sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.